rabiso mingi penza yango mebiso na tango oyo toya ko partager oyo za maloba na Nzambe. Maloba tango nyonso maloba na Nzambe za important ya koyoka yango pamba te maloba na Nzambe ezo pesa biso bomoi, ezo kangola biso, ezo pambola biso, ezo sala ke eke epesa biso biloko oyo mokili ko pesa biso jamais. Yango na moni to lingi maloba na Nzambe mingi. Nzamba pambola bino boza na ngambo wana mosusu biso pe na ngambo oto aliawa po ete bino bozali kuna. Na continue koloba eke boko zala kata nyonso branché okoko sunga biso ko sala l'évangélisation moko ko bimananda kote benga ndeko moko tinda message apali bota moko loba eke émission tangu ifuene e bandi boyebi to message na bino tango nyonso lundi melelo oyo tellement tote ko la kabino koloba eke mois ya novembre na décembre émission tangu ifuene e kwa ba surprise e kwa ba surprise ebele tozala bat na Nzambe baza koleka awa na émission oyo baza ko pambola makasi tolekaki awa mikoeleki na mosala Nzambe pasteur Emezola apambola ki libota na Nzambe makasi mingi penza et puis ba na Nzambe bosenga ki etazonga ya ko ba na kozonga pe tote koleka awa na mosala Nzambe évangéliste Papi oyo apambola ki libota na Nzambe na ebi ete ba demande peza makasi tango na etango okoka kozonga ne sika o pona kwa continuer message. Alors lelo oyo to na surprise mosusu tozala na pasteur Docteur Honoré ya utine Portugal aza awa na biso yenda ko pambola biso na mokona lelo ya mwana tindelanga message moko bengelanga ndeko moko benga sa évangélisation Nzamba kotiko maboko pamba te Nzamba ko pambola yo ya mwa ko continuer to ko bondela ko tika espace oyo na maboko na Nzambe. Nzambe abatela pe Nzambe a protéger biso. Nzambe na rendre gloire pa na yo nkolo poza Nzambe malamu na tiki auditoire na maboko na yo Nzambe tika lo la polele Nzambe na direction espace oyo afeke Nzambe nyosto koloba esima mama nkolo na sena loboko na yo nani akozana line Nzambe apambola Nzambe na bikamwa malobo ko ma awa Nzambe uta na source divine protection divine uta pa na Nzambe batela biso na toute flèche ya moyini ko uta mosika na biete ko salelo comme ko te poto za longo na yo na kombo na sumasia. Merci Seigneur Jésus. Merci. Merci bandeko na ngai tozali awa na chaîne na biso to lingaka mingi ya Congo mo Kristo oza ko pambola mabota partout eza ko pambola partout okuta mi okoko na biso nécessaire ka okota na kati na Facebook okota na YouTube obeti Congo mo Kristo TV live okokomona biso kuna. Alors lelo oyo ndela otiko loba eza mokolo kitoko mokolo esengo oyo toyela bino awa toyela mosala Nzambe monene penza oyo akopambola na mabota oyo aza kopambola bana na Nzambe lelo oyo aye na nzela na chaîne na biso ya Congo mo Kristo mpona kopambola bana na Nzambe. Kombo na ezali Docteur Honoré avandi na Lisbonne e na kozwa kaka ntango molai te na ngala mako tombola basala Nzambe makasi mingi te na podium mais bino moko bokoyeba na kodactiver mais lo ngala koko lo bakala awa nazala niveau za la camarade na yete potango oyo biso te bana maloba na Nzambe te yazaki kati na bilanga na nkolo tango biso to ko tatone na maloba na Nzambe bayi ba papa oyo bazo sala ba conférence si babandona nzela ya Nzambe metango moni nde kwaza ko continuer fo otombola Nzambe en tout cas Nzamba pambola papa. Amen. Na ebiete nazwa ya mingi inaboyi koza lelo egoiste na ngete libota na Nzambe pe lelo bako akozwa ba pambola. Amen. Merci papa. Merci. Toyambi yo na Congo mo Kristo na chaîne na biso espace tangu ifuene. Amen. Nzamba pambola papa. Auditoire za yo bana Nzambe baza kozeba kama bana Nzambe. Merci mingi papa nangai. Amen. Merci mingi liboso na libota na Nzambe oyo zeko landa biso na tondi Nzambe mingi pona Congo mo Kristo. Amen. Oyo epesinga invitation
na kati na espace oyo tangu ifwene en fait que nayiba ko kabula maloba nzambe na yebi ke nzambe akopambola biso makasi na lingi tozala prêt tozala à l'écoute ya oyo nzambe akotia na kati na biso na tango maloba oyo ezali koyeba kosalama nazali la confiance que molimo santu pezali kosimba motema na yo na sens que oyeba kozwa ebota loba oyo ebota mbuma na kati na nzoto na kati na mobo na yo eloko na nakabola na kati na poko lelo na nzela ya nzambe oyo amemenga na kati na Dublin na tondie parce que zalaki voyage moko très turbulent mais nzambe asepelaki na kati na mawana ye ko fongolanga nzela na ko fongolanga porte pe ko koma na kati na sika oyo pe na kati na poko lelo biso na bino tozala ensemble. Alors sans plus tarder na ngaki na fongola maloba na nzambe oyo to kabula na kati na poko lelo tozali kotala lelo na kati na Job chapitre 14 verset 7 à 9. Job chapitre 14 verset 7 à 9 na kotanga bandeko pe bozwa babiki na bino lelo tokoyekola biso nyonso. Ebi moto na teba tubakanisa basala nzambe bana posa koyekola te. Tokonde koyekola po ete toyeba malamu kosala musala na nzambe. Amen. Amen. Bible lobi na ngai un arbre a de l'espérance. Quand on le coupe, il repousse. Il produit encore des rejetons. Quand sa racine a vieilli dans la terre, quand son tronc meurt dans la poussière. Verset 9. Bible lobi, il reverdique à l'approche de l'eau. Il pousse des branches comme un jeune plante. Amen. Amen. Nzamba pambola liloba na ye. Amen. Bible lobi que c'est une parole incorruptible. Oyo ezali kosala éternellement. Amen. Bandeko nanga na fandi na Lisbonne. Pasteur Aouti Lisbonne. Yemoga lobi Aouti na Lisbonne. Aouti Lisbonne. Oui. Naza pasteur na kati na Lisbonne. Amen. Amen. Nakolakisa maloba oyo totangi ezali loba oyo Job ayeba ko loba. Mais liboso aloba maloba oyo nakanisi bandeko biso nyonso toyebi likama nini eyelaki Job. Biblia lobi na biso wana ba ange bazalaki ko adorer Nzambe Satana abimi na kati na présence na bango. Pe Nzambe a témoigné Job. Amen. Yoka likambo oyo Nzambe a témoigné mutu na kati na mokili oyo. Nzambe a témoigné Job. Alobi na Satana omoni Job na kati na mokili oyo azali ko banga Nzambe, azali ko tosa Nzambe, pe azali intègre na kati na bavua na ye. Satana a répondre ye. Ezali ki te parce que au pamboli ye ya wana ata to la kamunene na yo. Ezali ki défi entre Satana na Nzambe. Alors basali défi ya kotala soki Job réellement même na tango na pasi akoki ko umela kotosa Nzambe. Amen. Na kati na défi yango Nzambe apesa ki permission et pas ya Satana asimba liboso asimba bozuya Job. Amen. Et asimba baki bozuya Job ko boma ba plantation na ye ko boma nyonso oza ki bozuya na ye. Et bazonga ni lisusu na Nzambe. Na deuxième fois Nzambe atato lisusu Job na koloba omoni ye bwana Satana asenga sikoyo nzoto ya Job. Et Bible lobi na biso Satana tango asimba ki Job azwaki il sert. Il sert. Malaki maladi ya poso. Ezali ko pola. Nzamba permettre. Ezali permission. Ezali volonté na ite. O atobengi la volonté permissive. Ya Nzambe. Alors wana Job ayeba lokote. Ayeba ke lokote. Amen. Apede nyonso. Abungisi nyonso oyo azalaki nango. Bozwina ye bana nyonso. Atikalika na mwasi. Nabo moyi na ye. Alors Bible lakisi biso Job tango mawana espanzani sango mobimba.
parce que Job azaki mutabo sui ayebanaki partout et ba camarade na ba ami ya Job ba yekota la Job na kota la Job ba yekota la Job Bible no bitamba koma kilimala liboso basali 7 jours mutalo barakate 7 jours 7 donc 24 heures sur 24 heures mutalo barakate 7 jours mafanda et yelo bakita bakuta na ke biki mutsoka tali mu hôpital amoni yeboye et là on est abungisa maloba pour avec que situation muteza grave donc ce qui va prendre 7 jours parce que situation Job est très grave mais après 7 jours ndeko nanga bandeko oyo oleke ba ko consoler ba yeko tuka lisusu Job amen ba yeko loba maloba condamnation ba yeko loba maloba onyo oleke epesa ye consolation ebimisa ye na pasi et apaiser souffrance na ye ba yeko pesa maloba oyo et yeko mema lisusu na pasi koleka ezalaki pasi mingi kona pasi makasi et moko na bango na chapitre 11 alobi kaka liwande mutu ezali espérance na yo kaka liwa donc ngelo baki osuki donc bika zate mais kaka liwa kaka donc nzela ningo zokende wana kaka liwa kaka eza espérance na yo un moment très difficile mais tebi ke Job na kotambola na yeye wana ezali tozokanisa amonaki nzete moko ekufaki na kotambola na ye ndenge tolekaka na nzela bo moni nzete ekufaki aleki deuxième jour nzete ngo eyaki okufa et perdre ba racine et perdre ba tronc nango et vieillir mais un jour tangu azongi amoni nzete ngo ekomi kobotisa bambuma akamwe abi ce n'est pas possible et loko nini ebotisi bambuma nakati na nzete oyo ndenge nini nzete komi kozonga yango na alobi maloba oyo même l'arbre a de l'espérance donc nzete eza na elikia même nzete eza na elikia ndeko nanga esika oyo ozali nayebi eloko nini ezoleka na kati na vie na yo te peut-être operdre tout santé eza mobulu bafere ezokende malamu te mwasi akimi bana bakimi baami bazali kotonga yo tanto okomi soupe ya masolo ya batu mais Job ntango atali nzete a comprendre que même nzete eza na espérance eza na elikia yango na lobi maloba oyo un arbre a de l'espérance quand on le coupe il repousse quand il produit encore des rejetons quand sa racine a vieilli dans la terre quand son tronc meurt dans la poussière il reverdit à l'approche de Dieu et là que Job a mon kitango tala mais nini nzete oyo zongi donc la monique nzete même ekei na kokufa même bakati ba tronc nango même ba racine nango epoli mais akoki pe ko zonga amen ndeko nanga wala nzete donc nzete même ezoke na kokufa bon ala na espérance ala kosala eloko moko salama elike na ye efandi na eloko moko wala nzete même à perdre tout ma bakaya nyonso ebungi bato bazoleka bamoni ndenge nzete oyo espérance ya suite mais ye moko nzete ayebi kina kozonga liloba oyo eza mpona yo ndeko na nga oyo azotala biso oyo azolanda biso bisika nyonso ozali mpona kokoloba na yo ke okozonga amen po Job ntango atalaki nzete acomprendre ase compare ye moko ase compare ye moko soki nzete ezongaki donc nga mpe nakozonga malgré bozwi ekei il sert na nzoto poso epori bana bakufi mais abiki nakozonga ayebaki nakozonga oyebi mbeki ndeko na nga na mboka na fandi baportugais balobaka boye
eloko suko ya kokufa ezali likia. Likia. Ultima pessoa morrer é esperança. Última cosa à mourir est l'espérance. É a esperança. Dans la dernière chose de mourir, c'est l'espérance. L'espoir fait vivre. Parce que ce qui est liquia exact, foi peut causer la terre. Parce que la foi vient de ce qu'on la foi vient de ce qu'on attend, vient de ce qu'on entend, vient de la parole de Dieu. Amen. La foi, c'est une ferme assurance des choses qu'on espère. Donc la foi, l'espérance est la matière première de la foi. Donc ce qui est liquide exact qu'on dit va causer la terre. Donc espérance, c'est la matière première. Il y a foi. Amen. Donc il y a une foi. Amen. Donc on tout ça c'est la première foi de Job. Premier est liquide Job. Yanzeti amola ki nanzeti. Omoni Bible lobi na biloko nyonso trois choses ekotikala. Et le tangi, l'espérance, la foi et l'amour. Ce qui te sali fraction ya biloko misatu wana to lolobaka espérance eza dénominateur commun. Parce que espérance yango ebotaka foi. De l'espérance à sa maman ya likambo. Et puis okoko espérer na moto yo olingaka. OK. Donc okoko espérer na moto yo lingaka. Donc ce qui nazana likambo nakoza na espoir na moto kaka na yebike alingaka nga yenda ko pesa nga eloko. Amen. Ono espoir. Il y a une Bible lobby dans Romains 5. L'espérance en Dieu ne te trompe pas. Car il a semé son amour par le Saint-Esprit en nous. Amen. Parce que à l'ingé biso mingi ya wana to espérer que pas nzambe. Amen. Donc ce que kangedi si biloko misatu wana to lobby que dénominateur commun mama likambo eza espérance. Amen. Alors kozonga na marakati ya makomero santu awa totangaki tangu atali nzete a comprendre que non même espérance même nzete eza na espérance ndeko nanga to bandeko baso tuzolanda soko ngobo manzete kosala eloko moko te soko ngobo manzete eloko moko okoko sala te na ye ko bwakela mai te Kubwakele mai te. Wana kufilibela. Soki obwakeli mai akozonga. Amen. Soki mbule beti akozonga. Même dans le désert. Et fait la musique a su mai. Et c'est lili azonga. Ya wana ye lobi awa na neuf il reverdit à l'approche de l'eau. Akozonga na tangu mai ekomi pene na ye. Amen. Donc elikia ya nzete efandi na mai. Donc tangu ye bokati tro na ye tangu bokati makaya nyonso ekauki na tangu baracine nyonso epoli eloko moko nzete azelaka eza mai. Eza mai. Maye kitana ngana fu. Maye kitana na zonga. Wala zoze na mai. Mula zoe betu ya bia tangu na geko. Tangu na geko. Wala na tangu ifuele siko. Zamba malamu. Mais so wala bato wazo mona nzete en passant baba a o esili. Esili. Aso espoir mo côté. Nzete. Wala miso batu. Wala miso batu. Mais ye nzete azo la mai. OK. OK. Nzamba malamu papa. Nzamba malamu. Nzamba malamu. Nzamba malamu. Oke siko Bible belo bike mai ero kitate zonga sange ça fonctionne on a c'est. Amen. Siko racine avant azozela. Azozela. Lelo lekima yete. Bati baleki ba mone kauka. Babilinga za lesili. Esili. On se soutient. Esili pona ye. Balongoli ku comment la vie. Balongona ye. Baso mama solo partout. Siko jour ya uzamai. Jour kaka kozwa mai azongi.
Ah, nzambe la bikawa. Yaona ebisa batu tukoseka mutu te. Amen. Nzambe la banzela lekisa batu ya papa. Amen. Batu musomo azo ka nzela moko difficile. Batu ba oseka ye. O nzambe azo préparer, azo lendisa ye. Azo bongisa, azo tisser ba promesse minene. Amen. Yo zo seka ye. Siko juro ya zumai. Préparer mutema pour la jalousie. Amen. Préparer mutema comment toto ma frère. Papa, webi Bible le ngai les bâtons d'Aaron. Papa dit que les bâtons va la même jour. Voilà. Mais il produira des faits moko on va bosser après 60 ans. Amen. Balonia on a boutou. Et boti ba fleur. Ba mande bimi, ba bilo on est salami. Donc c'est dans le sumaï, ça veut dire bénédiction accélérée ya Nzambe. Ba tu vas comprendre te. Toko na muzindo likamboyo. Et si kanini nzezo na keno fanda. Yango nezaki mutu ya. Et pas bateki ne ofanda yaro. Et si kanini efandaki. Ezalaki kokauka po ezaki pena mabele te. Ezaki kokauka. Ezaki pena mabele te balona ko na mabele te. Oui. Mais et si kandere efandaki. Yango botsaki po afandaki na présence ya Nzambe. Ah. Yana zoli jande komo humela na ba place na Nzambe. Amen. Bimaka bongo te. Nzamba kokanisela kayo. Po Bible bila ngai moko ta yana pa na Nzambe asongo lolenge ya yelaki. Donc c'était ne fana na présence Nzambe. Je fanda na présence Nzambe. Donc était obligé était là au kauke tala ki sous Nzambe. C'était l'action Nzambe. Ba c'est quoi c'est stérile. Ba c'est kayo za ba pauvre. Mais yeba la elo moko umela na présence Nzambe. Amen. Zamba malamu. Donc si tu nzete wana papa oh Job azolobela bato azoleka ba mwana matite kauka. Bato azoleka ba mwana ki tronko wala bakati ngo boye. Et c'est lina ngo. Et bato ke musu akenda ngona sia si meto akenda mla pla. Et katanu. Même si ça wana. Est la mbule bebeta. Azozela kaka mbula nde beta. Ya wana la ndima ndeko moko mbule obeta na vina ye. Amen. Bandeko nyonso bazolanda biso mbula ezokita tangu maloba oyo ezosopana ezololobama. Amen. Et pas au coup de mille ba amen. Tu n'as pas amen à minen. Na moi ndeko mama ati la ba amen na otana mote se pele makasema. Ndeko la biso gana bokoko nzaba pambola bino. Ndeko blessing nzaba pambola bino Clotilde Lusonga Luzakweno nzaba pambola ebele. Les serviteurs Alain Poutou nzamba kalisela papa nzaba bino musika. Maman Sylvie elle Kikoro nzamba pambola bino. Continuez dans mon Nzambe. Alors tant Job atali nzete à comprendre que non ce que nous étions coutus et ça l'espérance combien à plus forte raison na mutu oyo Nzamba sala na za espérance te siko na sina passage Job eleki pe kabino ngana la valeur ko le kanzete amen ponza basaki nzete benga ba tuté mais tant comme pas ça nga Job alors bien te faisons l'homme à notre image et à notre ressemblance donc ça ne va pas ko benga senga mutu te mais tant comme nga pas ça la Job oza espérance oza moto Nzambe ayebi makambo nini abengisa na sena moi oza produit hasard te alors Job a espérance de manobota ebandobota ebandozonga a comprendre que non na kozonga a comprendre même il sait la mot parce que ninga za wana azopola azoya solo Nzambe parce que il sait ça misuni ezolongwa Nzambe misuni ezolongwa mais quand atali nzete abike non na kozonga et yango etindaki ya koloba ke mon rédempteur est vivant et il est le dernier à se lever ya kotelema donc ayebaki ke non pour le monde qui nzete ngape na kotelema amen yawana so sandeko kozala désespéré te na bomo na yo Nzamba yebi pourquoi a permettre que tapo ezoleka noir wana eko akomonana oyeba to mingi batika Nzambe moment difficile mais on encourage ko tika Nzambe te na moment ya pasi exactement au persévérer deuxième moment ni mutu Nzambe au persévérer makasi boso na Nzambe ozana elike pa na Nzambe pour être nenga mutu Nzambe otiko loba awa et que elika aza moto ya suka oya kufaka na bomo na biso au moins les choses ne marchent pas toutes les choses est noires mais mutu aza l'espoir mais Bible lobby oui na Romain totangaki l'espérance ne trompe pas ekosaka te Jésus ekosaka te donc l'espérance ekokosa jamais
ya wana Job tant atala ki espérance ya nzete alobi ke te soki nzete akokosa matin espérance na ye donc ngape na kokosa matin espérance na ngai. Quel elikia, quel elikia mon Nzambe. Nzete azozela mbula, azozela mbula. Ndeko nanga na tango tozoloba mbula ezokita na kati na bomoi na yo. Amen, amen. Mai na bomoi ezokita na kati na bomoi na yo. Na ngai na kabola yo ndeko moko yepe eliki ezalaki susu te na kati ya Bible. Tozala histoire ya la femme samaritaine. Totala azokende kozwa mai na tango oyo elongo bamaki te. Tango oyo elongo bamaki te. De temps convenable te. Temps convenable te. Donc pour na ye elikia ezalaki te parce que komaki ba mibali ba komo sakana na ye. Aleki na 5 mari. Akela 6e. Azokende 6e. Donc elikia na vie ezalaki susu te. Et akutani na jeune homme moko liboso wana. Jeune homme de 33 ans. 33 ans. Asengie mai. Et alobi na yeke non biso na ba yuda toyoka na kate. Jeune homme alobi na ye soko yebaki nani oyo azosengo mai. Pe ye akopesa yo mai ya bomoi pe ekowumela seko na seko. Amen. Ozasu la posa mai. Ozasu la posa mai te. Yamana ko yebe za l'importance ya papa. Amen. Po ya yeba kite. Nana zo senge mai. Nana zo senge mai. Et tangu mbala mo pesa ngama mai yango. Est-ce que ndeko okobonde la sikoyo epai na Nzambe? Pesa ngama mai na mela. Amen. Asengi mai wana. Et Yesu masi alobi na yeke no benga mobali na yo. Wa yebaki problème na sika zalaki. Kokoso. Avec la 5. 5. Tu vas compter la 6e. Et Yesu masi alobi ke no benga mobali na yo. Alobi na sala mobali te. Abi olobi malamu. Olobi malamu. Akolo. Munanza bébé pourquoi la Bible? Amen. Bible pesi ba précision makambo nyonso. Amen. Continue papa. Na tangu wana koyeba kolakola makoloba ke nazala mobali te. Na koyoka maloba na Yesu Masiya amelaki mai. Parce que maloba oyo ezako bimba na kati na munoko Yesu Masiya ezali mai na bomoi. Amen. Amen. Yemuka lobi na kati na Jeremie ke ngana zalali liziba ya mai na bomoi. Amen. Et na tangu wana mwasi wana azwaki mai vie na échange. Donc même chose racine et mai, moulebeti, racine et boti. Bato amoni ba plate bamoni ba mbuma. Siko mwasi wana tangu azwi mai vie na esaki ni papa. Échanger. Ya wana ndeko na zoli ni mambula la mai ezobeta na bomo na yo. Amen. Ba difficulté oyo kutamaki na yango ekoza na domaine ya mariage, ekoza na domaine ya finance, ekoza na domaine ya santé. Papa za batu musu bazolela na buto fa na toilette azolela abinza mena ega po santé na ngai ebonga soute nzambe nazolela pourquoi libala na ngai za na niveau ya état oyo nazolela po finance na ngai ça ero comme na problème pas simba yango ata kutu 5 euros ata 5 euros comme les problèmes mais place yango batazo na bo petenet na Europe abo. Mais il y a un problème. Il y a un problème. Si vous avez quitté la bombe, ils ont quitté la bombe. Et pas aux alités là, bah, mais dans d'autres minés. Mais si vous avez quitté la bombe, bah, mais dans d'autres minés, le bec et la yambi ango. Oui, mais Nzamba zo sale là, n'engi batu bazo yamba maluba ensemble. Amen. Nazo ni bande komoka yambi no mungu bakase pa akutami, asuma iwana na tango. Pourquoi na ngai? Yesu na mosa musamalia babonde la kite? Te, prière ezalaki te. Prière ezalaki te. Ndenge kaka yambaki maloba. Ndenge kaka yambaki maloba, ayambaki be mai wana. Amen. Ndenge pe ndeko na ngaso ko tango zo yamba maloba oyo, mai ozo yamba yango pe. Amen. So mai zo porter solution na vie na yo kama lobi
Papa bagina batata ba comment seka seka. Moi simi. Amen. Ah, on compte les bons la pose avec 5 euros comme ça. Ah, nzamba na mama. Nzamba virela batumba on a compte. Mutaye bitembo mweye. Ndeko nanga. Amen. Tosilisi na nute. Tozo kende. Olijua eza yo muna nzambe. Tolo nini. Bible lobby. Amen. À la vertu, il revertit à l'approche des eaux, il pousse des branches comme un jeune planté. Une jeune plante. Une jeune plante. Nzete yango tantôt ezaki ya kala. Oui. Bato bazoleka baseka na kauki. Kauka koseka tende bolangai. Parce que Bible lobi awa, quand sa racine a vieilli, mais quand azali kozonga comme une jeune plante. Ndeta sika. Matiti a vert. Vous êtes tout à vert. Ngala yanga muna Zambie. Amen. Na yambiango. Même problème est vieillir. Même situation financière est vieillir. Même le docteur va dire que ce n'est plus possible. Malade est vieillir. Mais comme Job a mon nzete pas mon espérance en nzete. Et tant mon nzete va s'opérer que mai tomboule betaki azongi une jeune plante. Amen. Amen. Donc on a biso eloko moko za mutua ayebaka te mutu. Tolobaka nini? Poto tala âge ya mboka moko botolobaka ke l'espérance de vie d'un pays. Amen. Donc calculons non espérance de vie par exemple il y a Irlande ils ont 80 ans. Amen. Tolobaka nini ngona? Balobaka espérance de vie ya mboka wana ils ont 80 ans. Wana batu parce que bazana espoir que biso awa to vivaka 80 ans. Mais obi nakati ya mokili oyo ezana biloko oyo evivaka ewumelaka plus obi biloko eza banyama te eza mutu te eza nzete akokopanda 200 ans akokopanda 300 ans nzete pona nini pona espérance na ye nini espérance ya mutu na kata mboka moyo ezaka 50 ans 60 ans ya nzete ekendeke musika parce que nzete azaka l'espoir que ata kutu na perdre tout mais nakozonga parce que nazozela mai. Amen. Ndakona awumelaka na mokili oyo ndeko moko komeli biso awa kachacha ndeko dere muya nebite est-ce que kachacha ndeko amen to ezali bonebi muno kwango te so komela biso malamu nani on a so Patrick Foreign Lando kachacha donc ils étaient eza capable de vivre 300 ans et puis problème na makasi de des espérance parce que au moins ils ont la saison na saison mo a perdre ba feuille nyonso mais ayebi ke na kozonga nanga mais la saison a perdre ba feuille ba tu appeler moins d'importance pour aller lo kobuka te bara belo kobuka te ba le kala bango regarde la bango za suwana te et ça sous-te et plus ma zobona kaneta comment déranger moi parce que ba feuille nyonso et comment koya OK a combien dérangement comment dérangement na famille comme ko senga oh boy dengala likabu boy aye to edaka ekaka mukoni ya dépendre pour na yemoko mais nzete elikia na yefandi ke atazo déranger ngana zo la mai. Amen. Zela mai na nkolo ça veut dire zela Jésus yemoko nzamba ozong sofia sika nzamba ko rendre yo makambo ezake batu banako leka babokelo misu te mais comme na temo ko batu ko telema aboki misu atelemi aumeli. Amen. Accompagne gabi mais tout le monde qui a ezaki sans espoir mais lelo oyo yewana na mwana batu baseka bango papa. Amen. Veki abota yaya abota mais ye
mwana te bamoseka tanto babalaka te akebe ba docteur assuré que trop na yo eza bouché eza impossible omoni ke place otya su mutu eza te mai kaka mai lelo ezokwelela yo ndenge ekwelaki Abraham azalaki vieille azalaki koko nzoto ekauki me ntango mai na bomo ekitaki na kati ya vieillesse na ye aboti yango na ndeko na ngai so moi ndeko mo azozanga quelque chose koseka te po tozosala nzambe oyo nde asekisaka bato omoni nzambe atala baorgane ya motu te po aza na bacontener na royaume na ye ya baorgane na nsima na verset mo eza na romain na nzambe ezobana na biso l'esprit qui a réveillé Jésus-Christ, qui a fait rester Jésus-Christ entre les morts, s'il habite à vous, il rendra vos corps mortels à la vie. Molimo oyo sekuseki Yesu kati na bakufi soki aza kati na bino akosekwisa biloko nzoto na bino ezonga ya sika yango na ndeko na ngai mipesa pa nzambe amen mai ekoya na direction ya vie na yo mai ezokita tala mosala nzambe mauti Portugal auti mosika ayebisi biso ke mai soki ekiti na vie na yo espoir ya racine eboti mbala moko amen alléluia papa continue na moto na ngai natanga liloba na nzambe moko awa na Jérémie 17 toyebi yango malamu na Jérémie 17 verset 6 Jérémie chapitre 17 verset combien tobana na 6 pardon tobana na 5 nasepelaki ndeko atangela biso ti Jérémie chapitre 17 soit Biblia na yo pa ozali ndeko na ngai Bernadette soit Biblia pa okutami ndeko na ngai Boris ipenda soit Biblia na yo oyo eza émission ntango ifwene eza important kokoma po ntango otikala ndeko Patrick okotanga yango malamu mpe okomedite nzambe. Jérémie chapitre 17 verset 5 à verset 8. Ainsi parle l'Éternel, maudit soit l'homme qui se confie dans l'homme, qui prend la chair pour l'appui et qui détourne soit son cœur de l'Éternel. Il est comme un misérable dans le désert. Il ne se voit point arriver le bonheur. Il habite les lieux brûlés du désert, une terre salée et sans habitants. Verset 7. Béni soit l'homme qui confie à l'Éternel et dont l'Éternel est l'espérance. Verset 8. Il est comme un arbre planté près des eaux et qui attend ses racines vers le courant. Il n'aperçoit point la chaleur quand elle vient et son feuillage reste vert. Dans l'année de la sécheresse, il ne craint point. Il ne cesse point de porter du fruit. Amen. Désert eza désert. Désert. Patema eza te. Ma eza te. Mbula pe eza te. Yango na Bible ezali ko comparer mutu oyo azali ko prendre chair comme appui. Azali ko se confier na ye moko to se confier na biloko mokili. Comme mutu moko azako vivre na désert, aza sans espérance. Sans espérance. Pour espérance na ye efandi na biloko mokili to e ya ye moko. OK. OK, biloko eza périssable. Périssable. OK. Mais Bible lobi béni soit l'homme qui se confie à l'Éternel et dont l'Éternel est l'espérance. Amen. Donc esengola moto ya zo elika na chepa na Nzambe po ete Nzambe aza elika ya moto. Amen. Et va comparer comme une plante plantée près des eaux. Il y a un moment tout le monde que Jérémie à comprendre que espérance eza lokola nzete oyo afandi pena mai. Amen. Et yango vision Job azalaki nango tango atalaki nzete te. À comprendre que même l'arbre a de l'espérance. Ata bokati yango. Ata ba racine et vieillir. Ata a perdre ba feuillage nyonso. Ayebi ke na kozonga.
ekozonga nanga parce que nazozela mai. Amen. Donc soki mbula ezate, soki mai ezate, ayebi ke nakufi. Nakufi. Mais azozela kaka mai mukolo mbule kobeta, mukolo mai kokita, kozonga na yebe ngwa. Amen. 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 Yamwana ndeko ko perdre espoir na yote. Ko perdre espérance te. Moni bilonga mokili awa. Ezola sabison ko sala mutika za espoir biloko wana. Ezala batu bakweya papa. Azaka na mbongo ebele bakamiele ebele. Azwe like na ye acha na biloko wana. Azopesa makambo bana bakende gaba pesa moka pesa pa nzambe wana. Donc pour les nzambe za l'importance mon côté. Parce que je vais perdre biloko nyonso. A comprendre que lika na yeko fana na biloko wana te. Te. Biloko wana yeko kende pe ko songa. Mbongo kende ke pe ko songa. Mais elika watali nzete atala kaka eloko moko. Eza mai. Eza mbula. A comprendre que non ndenge nzete azela mai na pe fana azela mai na bomoi. Amen. Oyebi ndeko nanga. Tant que la structure ya livre Job. Banda lisolo ezala kaka entre Job na Nzambe. Batu bayeba ki yango te lisolo wana. Te. Batu bayeba ki te lisolo ni nesala baki ebeta maki wana. Et Bible na l'exception totali 38 chapitres. Ya discussion. Nzambe alobaki eloko moko te. Quand Nzambe alobaki na 38e chapitre verset 1. Makambo se changer. Makambo changer. Bungula. De changer quoi? Ba amina ya Yesu dans le 30e chapitre. Tina suka. Ba amina alobaki susute. Parce que Nzambe alobi. Tika la vie na Nzambe aloba. Aloba, mutita aloba. La vie na yo Nzambe aloba. Nazo croire. Quand la butu ale Nzambe aloba na vie na yo. Amen. Bon Nzambe so alobi. Sans importance. Sans importance. Mutalobaki susute. Soko tali 38e chapitre. Tina suka. Mutalobaki susute. Ba amin nyonso bakangi minoko. Parce que Nzambe siko akomoko lokoba na vie ya Job. Yango attachement na Nzambe eko pousser Nzambe loba papa la vie na yo. Attachement ya libota na Nzambe. Même ba na Nzambe. Même ba na libota na Nzambe, lakisa ba monza na Nzambe. Attachement ya bana na yo na Nzambe eko telimisa Nzambe akota likampe aloba. Et puis tant Nzambe fongola kamono kwa loba, monta loba su na vie na yo azati. Ponza masaya nini? Alobi. Même écoute tu sais dans Nzambe tant ba ya bio Nzambe alobi nanga. Ngana loba su ni papa. Ngana loba su ni. Ponza ba alobi. Oh papa Nzambe la no ba bien alobi Nzambe alobi na ye. Nana oke no dere maloba Nzambe. Ba oke maloba o eza ebiba noko tata mwasi tata neki to biso boy. Tangu Nzambe alobaka. Mona na kana bilembo nango. Amen. Bilembo nango. Eloba kaka ndo bika te pona koloba. Parce que maloba Nzambe yaka kaka te sans que ça le fere nango. Et yaka poti accomplir dessein likam o ebimeli. Alors tangu Nzambe alobi bilembo pe mona naka. Amen. Bible lobi Job Nzambe a rétabli bozune 7 fois plus ozalaki na avant. 7 fois plus. 7 fois plus. Nzambe lobi. On wana liboso na effort personnel na. Mais ya oyo Nzambe lobi. Nazomona la mama moko. Attention au sepelate. Mais ba retard wana zaki na yango. Lelo Nzambe zo pesa yo. Amen. Sango benya okene ona mama ya Irland mapasa ya 5. Ona baba ba nini? Ba kozwa ba tobo la bango. Ozaki na difficulté ya finance. Accélération mozo sa na finance ta yo po Nzambe akoti makambo wana. Okoti ba CV na op quelque part. Oluka musala zo swakate. Nzambe zo section na mikolo etikali oko simba musala. Pe yo pambola musala na Nzambe. Santé na tungisa mbula mobimba. Mais Nzambe telemi Nzambe zoloba. Quand Nzambe ba na vie ya Job, a restaurer musala Nzambe bobini combien de fois? 7 fois plus. Mais si la kitende konanga. Ah, il va continuer. Ils vont continuer. C'est un docteur qui est là. Aboti bana. Bana basi Bible lobi. Bazalaki bilenge oyo ezaki kitoko leka na mboka mobimba. Amen. Parce que bautaki na maloba na Nzambe. Amen. Donc la beauté la bango.
Ça va tellement ngenga mafuta. Donc va donner. Bataille évangélique et vanda. Voilà. Ah, Nzamboyo. Nzamboyo, Nzamba malamu Nzambe. Mama, nous devons essayer de ils ont continué. Ils ont continué. Toi, le système va continuer les lots. Dans la gamme de Bolanga, il y a une mission tangu ifwene. Bon, ça va surprise embellé. Amen. N'importe quel bande comme mingi ba la béni, ba combien est béni papa. Amen. Ba ne peut pas continuer. Et n'importe qui le mayo kokita. Mayo kita. Mayo kokita. Zamba malamu, zamba malamu. Mayo ngote wazo kite kanga magate. Nebisa. Ngi malobela ki bosa mo Somalia. Mayo kanga magate. Tina vie éternelle. Ezo kita kaka. Liziba na mayo na bomoi. Bande ko mesala ko la défense tangu ifwene. Mais nebisa bande ko, nzamba pesi biso bilo ndenge mokoti. Nzambe apesi biso bilo ndenge mokoti. Yango mo attention à chercher verset mo 15 serviteurs. Oh ya papa on a vraiment. Oh papa on a vraiment. Si on biso nyonso doit avoir une complémentarité. Amen. Bilo bazolia ka te évangéliste be awazolia. Amen. Papa, mais on va le Nzambe. Et si il et là on est le salamaki. Amen. Bible lobby. Job siko abondeli pona ba camarade naye. Amen. Alimbisi bango. Bato batuka kiye, bato batonga kiye, bato bakondana kiye, bato ba dispreza ki ba nomba na porter ba kitisa kiye. Mais abondeli pona bango. Parce que motema na ye e bondami na maloba na Nzambe. Amen. Ndeko nanga. Tango Bible lobi, tango abondeli mbala moko Nzambe restaurer. Okay. Kokangela la batukana te ba oba lobela ki mobe. Ah papa, olobelo mo malamu. Libota na Nzambe tozona na malamu biso nyonso vraiment. Donc tango ya bobondeli pona bandeko akabaka camarade wana. Bozune pe ezongi. Donc ça veut dire que ko libérer bato ba lobela ki mabe, ba sala ki mabe, ba chola ki yo. O se libérer pe yo moko. Ah Jésus. Bana otala ndeko za na lini banani ota musoro banga penati na liwa. Loba na lola. Na lola bato modela ba ko. Alobela ki ngana ko limbisa yete. Mozo espérer ko ta lola. Ozo espérer ko ta lola. Akasi siko na lola to pesa la mukongo, lola yele to loba na te mukte. Donc ça veut dire qu'il faut préparer le royaume na yo, lelo. Donc on va te que motona loba na lola. Na lola ko na mutu za nani? Et ce matin, tantôt bénédiction fandi na pardon o yo ko pesa ndeko o yo ayina yo. Amen. Eza mutu ya ndeko na. Eza mutu ya. Or Job l'état zaki na ngoso akanisa makamunyo so bakabana nona, ba même pas ko prier pour na bango. Oh, papa nanga. Tokanisa banda deuxième chapitre, tina 37e chapitre. Eza ba critique na ba critique. Batande ngona fait ça comme ça il m'a soumu Job yango ba kamabo yeli. Yelio. Oui baki ça ba adultère parce que bazolo bana ke nanto mona juste te souffrir lokola yo. Donc ngelo ba ndeko nanga libéré partout na bandeko tatu bazo choka yo bazo toza yo parce que na nengona penza bazo libéré pardon na yo. Amen. Azo libéré pour bénédiction, azo libéré guérison na yo, azo libéré nyos o ya yo. Donc tant que c'est la guérison mo kezo ya ka tezo umela pourquoi preuve ya makambo wana. Okangela bato kanda ofese wana mitema ofese wana mebele. Bible révèle selon moi malamu na Proverbe chapitre 4 verset 23. Obi garder ton cœur plus que toutes les choses. Mais yo su bato vandi si bango na ba chaise ba kit ba chaise fauteuil ya matema. Ba dinga pinane na farsa na mutema na ngai. Yemo na rolo bise. Te libéré. Libéré. Yemo na bato so na condamné kaka ba maladi mususu ya mutu. Donc bato mo mujo nzaba sala mo na mutema kagala kana mutema zo ya santa zo prospérer. Yo si va bien. Na prospérer na comprendre te. Munta sufraka mingi eza muntu to bakangeli kanda te muntu nde kakangi kanda. Amen. Yende sufraka mingi. Amen. Ale yawona Job nzamba lingaki Job al limisa ba camarade na ye parce que a libéré pe mbala moko. OK. Sote ba mutema Job elaki plein na parole nzambe. Na mai na bomo. Donc mai wana sikoyo eko vanda te ke Job aza mutema kasi non na olimbisa te tout cela. Yango ne soufe est libéré. Yango ata ba disciples batuni Yesu babi to reba nene abi voler connaître par les fruits. OK. Donc mbumo Job a utilisé papa eza fruit ya molimo santo. OK.
parce que atondami na mai na bomoi. Amen. Amen. Tala. Dekonanga. Mai o tango simba ki mosa mo Samaria. Nana meki sango na ville. Moi soyo. La femme samaritaine. Batu basakana ki na ye. Akememela bango su sango malamu. Memela maloba nzambe papa. Papa na rete. Batu basakana ki na nzoto na ye, basakani na ye. O bazolo baki amwaso za titira kaso kima ko keno toka mai na erba toka ka mai. Me ye kaka tango amela ki mai, ye kaka amemeli bango susu. Belle. Pasteur Jean Koutouala, nzaba pambolo papa. Toto robela comme on a passé ba meko na France. Nzaba pambolo pasteur Jean. Merci. Na pamboli o pasteur Jean Koutouala. Merci. Azande ko na lingio mingi. Amen. Muna nzambe bato basakane na kiye. Bakala ya mbele maloba nzambe. Bango kaka wana. Image est beau chrétien. Amen. Rendre César tété. Priez pour vos ennemis. Bénissez ceux qui vous maudissent. Et ça la dimension mususu ya maloba na nzambe. Et ça dimension ya vie ya mwana na nzambe. Ya mwana Yesu Masiya na kati na koza lobaki ke limbisa bango. Parce que ba yebite likamba zali ko sala. Et soldat centenaire mabi certainement cet homme est fils de Dieu. Ndeko na asala miracle te. Miracle te. Asala ki miracle te. Mais ko limbisa kaka soldat a comprendre que te oyo asa mwana na nzambe. Mwana nzambe. Parce que yemoko asa mai na bomo. Papa, au comme c'est ba chrétien, on bazo ko yemba na l'église. Bon bazo ya l'église tout le temps, tout ça ba retraite, mais ba kanga moko ba ngapi ndoze impardonnable événement. Nzambe libéré bango. Amen. Na communauté Masiya tozo libéré bango mitema na bango. Tant bazo so mai oyo bazo na capacité na molimo santu enfin que sika nos baza ba ennemi na bango ba bénir bango ba limbisa pe ba intercéder pour na bango. Amen. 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 Bazo la libérer bango nyonso na poko alelo. Amen. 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 Amemeli bango mai. Amemeli bango mai. Bango bango kamwa siko. Komo kamwa. Papa de modèle so memeli bango mai ba kamwa ka. Option seka ki eti. Tebega mbebo ta suite. Ko seka atende ko langai. Ko seka te. Yo simbi balo zo seka moto azala mwana te. Ozala mbongo yo seka moto azala mbongo te. Metango mai ko kitela ye. Bata ba ko ba lukunya. Po oli moto azo sote. Moto asui au kasake mokolonza basaki batu bazwa. Ndaba limitaka nombre batu. O nzaba limitaka te. Ebike moto wana po oseka. Azala mokoko na ko pambola. Mende kona ebike tangu nzambe a libéré mutu tango ameli mai na bomo tango a changer mutu baza ko chola mutu baza ko tuka mutu baza ko finga akomi na ko banga akomi utala ske sikoyo mutu wana akosala ndenge nini pona nga mais yete makeke mai na bomo yi akolakisa yeke mai o ezaka pona ngati zale pona yo ezape pona yo. Amen. Amen. Zamba malamu mingi. Amen. Zamba malamu. Évangéliste Guillaume Masimbo nzamba pambolo papa. Nzamba malamu. Papa na biso moko papa de dalbi na biso yo munanzambe abitanga na munanzambe. Na otanga pona ya bi dimension supérieure de la parole de Dieu. Toyambia mo papa. Ezangolo papa. Donc qu'on libérer un job à libérer qui batuana. Et ça qui impact makasi. Et permettre que mai oyo, omoni mai na bomo ya, tango ekiti pa na nga. Ezala ego fana te po eza lac te. Mais ça fleuve. Bible lobi ke ba o nyonso ba kondimela nga. Na kati na bango. Ba koma liziba na mai na bomo. Amen. En eux jailliront le fleuve d'eau vive. De Maïwana, et ben le kitabe pour la batu mususu. Bazwa. Bapambolama.
donc baza bapene bavoisin bango nyonso baza kozwango bazozwango. donc libérer bato eza très important, Très important. yango wana ndeko nango olandi biso eza na pamba te nzambe apermettre olanda biso ta mosu ovandisa bato ebele na bakoinko ya motema oyo mpena nakotika ye te oyo mpenda nakosala boye oyo nakozongisa boye mozwi ya baretraite si retraite ozo jeunesse bagene eza bien mais la libération eza malamu mingi job aliberaki mpe nzambe akaniselaki na nyonso na nyonso bana kitoko bozwi 7 fois plus parce que aliberaki oyebi nayebaka soki nzambe afongoleli yo porte moko il marquera toujours la différence papa. Amen. Bana babotamaka na bango ebele me babi bana job distinction kitoko makasi ana alaka na bana ebele atangaka Samuel misu tomona bango te. Amen. Donc attachement na biso na nzambe akopesa biso biloko oyo mokili ekopesa biso jamais ozala na mbongo me biloko na kosomba bango na mbongo te peso kende génération à génération. Amen. Donc suki wana te non ekosuka te maloba na nzambe ya vie éternelle ekosuka te. yango David alobi je n'ai jamais vu un juste abandonné ni sa descendance. Mais na libumu oyo ekauka ya Sara ebimisaki Isaac ekangamaki wana te. Lelo oyo toza na une nation. Amen. Israël. Amen. Non seulement toza na une nation biso nyonso tokoti na lipamboli yango. Amen. Tokoti na lipamboli yango biso nyonso tokoti na lipamboli yango parce que mai ekitaki epai ya Abraham biso nyonso tozozwa lipamboli ya Abraham. Donc jamais kokite kone génération de génération ezokende kaka et produire une nation et produire un peuple. Donc bénédiction ezokita nzambe za éternel jamais kopesa eloko moko eza temporaire. Non, de génération à génération ce que toi tu es c'est ce que tu donneras. Amen. Qualité likambo yoza nango qualité pe likambo kopesa. Donc nzambe za éternel biloko pa pesa que c'est éternel. Amen. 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 Maman a suivi ma tabisi. Quand na suka na nazo banakala, nzama pambola maman. Bonsoir, tu as mis le banzai maman. Merci. Ah, Jésus. Donc de génération à génération. Génération en génération. Libu moya oka Sara. Ah, tant que Maya kitaki. Et Boki Isaac. Isaac est ken à Jacob. Jacob est comme les 12 tribus. Ah. Les 12 tribus produisent une nation, un peuple. Alléluia. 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 Qui est l'eau ils ont qu'un dégât. Parce que Nzamba a été dans la coupe ça biloko oh ya mukusete. La temporalité. Amen. Amen. Nzamba mala mingi papa. Nzamba mala mingi. Ce que je suis m'a libéré. Nzamba comprendre que l'on a libéré sikoyo. Azwa. 7 fois plus. 7 fois. Oyo perdra qui na zone de ma que Nzambe azo remettre yango 7 fois plus ou 100 fois plus. Bato baseka ki yo bakoya komona yo. Bakoloba okendeki na nganga nini. Réponse est facile. Nzambe azo la premier nganga. Nzambe masala makambo o moto kosala jamais. Yango ça bato ko seka mutu tete ko c'est un moment difficile. Nzambe bato baseka ki Job asuki. Alobaki mingi amoni azwi te. Bible obila biso awake nzete za l'espérance tant mai ezokita. Mai ezokita na vie ndeko moko. Mai wana ko simba vie na yo, e ko simba santé na yo, ko simba finance na yo, e ko simba libote, simba libala na yo, e ko restaurer et pas aux difficultés zalaki. Amen. Mozala nzaba odi Portugal na pamba te. Avec message afin que tous les bénéficiaires na yango. Na suka mula soko soki mai te na janvier. Yo si yango ngo siko na décembre. Zala mutu ne likia. Toti ne mutu nzambe. Yango na tengelo ba poto komina tozoke na suka ya kabuna biso. Ndeko nanga peut-être eliki no efandaki na biloko na mokili. Amen. Mais le oyo molimo sante lobeli biso que même l'arbre a l'espérance. Nzete za elikia.
siko yo ochaka elikia no pa nani parce que nzete ça na eloko moko ko achaka elikia mai siko to yebite soki yo elikia no fandi esika nini Job va comprendre que même si ça ne liquide là, combien à plus forte raison nga mutupe na cause ne liquide te. Amen. Ce qui n'a que la machine image pour la ressemblance en Nzambe. Et puis mon gonza va ça va nzeta benga ba tuti. Abenga be mo sa te ba benga yesute. Maintenant comme il passe ça la Job. Ah comme passe la mutu. Allez maintenant faisons l'homme à notre image. Nzamba sala loko mon côté. Ya wana moni mutu. Ko lo ba teke no ngaza na tina mo côté ne na zabo na na kutu te. Donc, aux la valeur moko ya makasi na miso nzambe. Amen. Alléluia. Même quand les choses ne marchent pas, nzambe ça mona ba chose wana te. Pendant que ba chose wana est temporaire, est passager, est biloko moment le beko est périssable. Quand la trompette sonnera, biloko to rendre en quantité. Aux na 1 million, aux na ba biloko ebele, au moins étiquette, au yeba ko dusute. Zo image tant tolalaka. Mais ce que nous sommes, maintenant, nous faisons l'homme à notre image. Il y a on se comparer à Babylone pas à Pambaté. Et ça, nous sommes à midi pour nous pas nous être le terre de cœur qui dit ici yango. Oui, même les autres nous t'aiment quoi. Quand lit qui a la Babylone mobilité, moi ça nous avons bien awa. Vie na yo c'est importance. Pendant qu'on se respirer, c'est la maille. C'est la maille. Ah, nous tous ensemble. Le jour après là qui nous sort. A comprendre que biloko est périssable, yango ke eza bacha vina na ye. Déjà ba comprendre que biloko wana bituka e bataba e bongombe nango. Bible chose reconnaît que Moïse était riche. Ça veut dire Job avec moto abosui. Amen. Et puis yeba la moto abosui yeba na ka ba yeba yo partout la corps que wapi la Portugal, Espagne. Siko yo batu na siko yo comprendre moto na akwei. Mais moto na akwei, il a gardé sa foi, espérance à l'Éternel. Amen. Ndeko na ngai ko tchaka lika la bloka mobilité. Et puis si on me dit moto la vie moment difficile ko seka été. Ndama ko pesa force moya aigle. Tangu yako mata. Ah, on fera mon rodo tele bobi nandi makite. Muna nameza bati bazo libala ba ko fiancé la barabara. Bato ba seka kiye. Ba ko mo ba bia tukato ndimaite na bilongi ya bongo pe bala eza po melongi eza po mangolu ngolu azaba maye kiteli oh non ba kontene ba sa lede ina bo mo ina ye mu ya sika betu ba kontation za kitoko te e bu mbala mo ya za ingénieur awudi poto o le bala mo za wabi oh bongo mo ni basi musuti te so ko tali malamu bo ko pe longi na pe changer Bokomone na kitoko bomone la kiel susute. Bombule beti. Maya kiti. Parce que Bible lobi, quand bombule beta kana nzete ezonga comme une jeune plante. Jeune plante, c'est ça. Donc l'église va 50 ans, parce que c'est moi la 22 ans. Ah, bon yo convaincre parce que tangu feno, sindilo la nzambe titika nzambe kinya, tokotika nzambe te papa. Amen. Faut nous attacher toujours à nzambe. Alléluia. Y'a tongo poto la sasa bana sonzi la nzambe. To comprendre que longo na nzambe to ke musika. O to ndima kite. Na mabala ngo de comme ngo soldé. Que chaque soldé te za que chaque ngolu. Maye kiti na vila ye. Mubala ya balele mari. Oh, ba ngo be ki sema, o ba so yini yo papa. Ba nga to sa wa kamwa malamu. Tena mbule kiti, mbala ba binena yebo semaine oyo to bana vendredi. To kena na mairie. Tout ça la mairie vendredi. Et puis samedi, toquer mariage, il y a église. Et dimanche, donc oh, mais moi je suis ndima kite. Bato ba ko ndima te onza ba osala la vie na yo. Amen. Yo sa taché ka na nzambe. Mai o moto nzamba uti Portugal la tipso lelo. C'est image à Jésus Christ de Nazareth. Amen. Moi soyo samaritain azoki mai. Tama zui mai. Askana ki ngokati amemeli bato na mboka bato baseka kiye so moto mo seka na vie et là temps yo suis oh la ko mona turo yo tete quelle image à Christ j'aime beaucoup hein Christ était dans sekui akene ko lokate ko ba Pilate so yesa ngala sabate ba Pilate va prouver bango ngala sekui Yesu aluka bango te akuta bango ba prédestiné avant la fondation du monde ka pakuta na bango Bana royaume. Ah, ça va le royaume.
po akosa pe kisema kiduka amnena za welelo na wa prouver bango kenga na seku bana nzoto ngaya makepo bana royo ayo bana royo baba ni destiné à moi avant la fondation du monde akepa na bango yamwana yebisa bande wona baso kufela nzambe za mawa ya biso asekwa amu nzambe amen asekwa azala bomoy azala droit du père tellement tozolo basikoyo ma ezokita ya zo kabiso azo deversa mbula ezokita na kata bomoy bande ko belé nazo mona changement ebelé ezosala bana kati na bafina bango amen restauration restitution ezosala libération ezosala amen parce que bozoyoka kama loba oyo tamu Yesu masa zoloba na kati na mwasa Samaria babondela kite mwasa Samaria ayoka kikaka tamu ayoka kikaka maloba wana tamu atosa ki maloba wana vina yembala moko changer tamu joba monaki nzete elikia ezalaki tamu ayoka ki mungongo na Nzambe na chapitre 38 bandeko wana na nyonso bazalaki pene na ye balobaki lisusu te ndeko nanga banda lelo bandeko bakoloba lisusu te parce que Nzambe azoloba na kati na kati na siko oyo tozoloba Nzambe azoloba na kati na sika na yo soko ozali koyamba yango eloko sika ezosala na kati na vie na yo comme une jeune plante qui reçoit l'eau netolobi awa ndenge pe ezokoma na kati na sika oyo libala nezala restaurer au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Bon la restaurer. Au nom de Jésus. Santé na restaurer. Au nom de Jésus. Amen. Nazana liki hapa nazo la témoignage na bino. Kene nazana liki ke Nzambe azali ko sopa mai na kati sika oyo. Na kombo na Yesu Masia. Mnanza bonde la pona clôturer message oyo. Sozali ba mwa otila bana Nzambe. Na tondi Nzambe na mwa tangu oyo tozwi tangu oyo muke mosa Samuel azalaki na ona Yesu Masia échange ki vina ye to ebite me na ndimite ba umelaki inéditant tangu muke kaka apesaki na masolo na Yesu Masia aganyaki éternité amen ndeko na nengo za bo gagner éternité na vina ye yango na tozobonde la pona yo na tondi bino mingi na ndenge tolandi biso émission comme on a tangu ifouene le temps est accompli amen donc tangu ekokisami na kati bo moina yo tangu ekokisami tangu Nzambe alobeke pa jo makambo changer ki alors ndenge mission comme émission ça na tondi Nzambe parce que eza parole prophétique tangu pe ifouene na kati na bo moina yo amen Nzambe zo sopa mai Nzambe zo sopa mai na kati na bomo na yo ndeko nanga tala kama kilo ndengeza na tangu biso awa peut-être mbule zo beta mais na mboka mso mbule zo beta te mais mbule zo betela awa enyelo bake Nzambe zo pona batu oya yes spécifiquement mbule zo beta po mutila mutu zakana tangu na ye elelo oyo tangu na yo parce que zo yoka o amen parce que zo yoka yango amen tato awa mbule zo beta na chine mbule zo beta te oza tangu na bango te mais tangu na ye koki tangu ifuene po mbula ebeti na kati ya bomona amen soko yambili lo ba open di melengo makamunu se changer amen yango wana to senga kati na bino bisika bozali to bondela amen isika ozali ndima libondeli oyo amen papa na biso na lola to kumisio to sanzolio pona maloba oyo opesi na kati na bomona biso tozali na elikia ata biso tozala kati na nzoto mais molimo santu na eza na kati na nzoto te elik molimo santu na yo ezali ko simba moko na moko bisika bazali parce que Bible lobi celui qui croit en moi le fleuve d'eau vive jailliront à son sein na tangu oyo mai na bomoi liziba ya mai na bomoi fleuve d'eau vive ezali ko couler la kati na bomoina lolenge Bible ezali ko loba ke bisika nyonso mai oyo Ezekiel amonaki ezali ko apporter guérison amen bisika nyonso oyo maloba oyo ezali ko kota pe ezali ko yambama ezali ko porter guérison pe ezali ko accomplir dessein ya likambo oyo bimelaki au nom de Jésus Christ tika te komone kumisama parce que lelo oyo restauration salamina bandeko amen
lelo oyo restitution esalami na kati na bandeko lelo oyo une nouvelle plante ezali kobota na kati na bandeko parce que mayi esopami na kati na bavi na bango totondi yo tokomisi yo na nyonso ozali nzambe na komones masia bandeko na biso toremercie mpo na ntango bopesi biso ezali elikiake ntango oyo ezali motuya mpo na bino mpo na biso amen amen. Mbote ya bandeko nyonso balandi biso lobi tozanga te na 20h tozala émission na biso oyo ya sekele ya libala oyo ezopambola mabala ebele ezopambola bandeko ebele eke Nzambe apambola biso tosepelaka mpo bino bosala makasi na biso ntango bozala ngambo wana mosusu biso toza apo bino bozali amen. Nzambe apambola moko na moko. Merci mosala Nzambe. Merci. Tolie malamu papa. Merci pour la invitation na bino pe. Merci papa. C'est ça que ça mukolo suka te metoko zonga. Tozonga. Merci. Merci.